ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Symbolique des effets de l'illustre disparu à son Excellence Madame la Ministre des Cultures et des Arts, Madame Astrid. Des très vives félicitations à tous les artistes congolais, les artistes comédiens d'avoir fait preuve d'une grande maturité pour une si belle organisation ensemble avec le gouvernement, principalement avec le ministère de la Culture et des Arts. Un grand merci à la RTNC, la chaîne nationale, d'avoir accompagné le déroulé de cet événement. Un grand merci à Al. Nous allons faire appel aux honorables Magloire Kabemba et Adolphe Nobassi à pouvoir déposer leur genre de fleurs. Bata RTNC, donc Après les honorables précités, nous invitons à présent le ministère de l'Intérieur et Sécurité ici représenté. Les honorables épouses, suivis du ministère de l'Intérieur et Sécurité, ici représenté par une délégation, et les armées de la République démocratique du Congo, la FRDC a déposé sa gerbe de fleurs. Mesdames et messieurs de la presse, s'il vous plaît, ne barrez pas la route à ceux-là qui viennent déposer leur gerbe de fleurs. Botika espace, tous à moi, Moussika, s'il vous plaît. Président Tomonio, Mama Iwaso, auti kotika biso na âge ya 82 ans, nayebi te nini toko retenir par rapport de son vivant. Non, asali temps na ye, et puis en tant qu'artiste à s'imposer, c'est l'essentiel. 82 ans, c'est déjà beaucoup pour un noir. Peut-être qu'il fallait continuer à vivre Nzambe moto alingi, mais quand même moto mwindu soki akomi na ba 60 ans ekomi neti trop. Mais alors quel est le bon souvenir que vous gardez na maman? Non, c'est une femme qui a tenu le coup. C'est difficile pour une femme à tenir le coup, surtout en art, mais voilà. C'est bon. Tomoni katikati na esika wana matanga, mama Iwaso atiki biso na âge ya 82 ans. Nini toko retenir na mama oyo? Ozwaki mpe ntango kotravaille na ye ou comment? Non, wana baza ba pionnier na biso. Donc c'est-à-dire ere bango baza na scène, biso tozotala mpona tozwa elengi wana. Donc bango moto batrace nzela, banzela tozoleka lelo, bango nde moto batrace yango. Nazoyeba so pièce na bango moko Mister John na vie Kikwanga Nzala. En tout cas, et marqua enfance nanga. Et là maintenant on dit merci seulement à l'artiste. Eza mingi te na mboka na biso et puis surtout na mosala na biso. Mingi tozokufa à temps, tozokufa très tôt. Tozokufa nanu bana mike, mais ye au moins elle a 82 ans. Même si soit coulé, soit coulé. Hein, même si lelo azalaki sous activité, mais au moins atikeli biso nini. Lelo tozokufa tellement très tôt, tolingi pe ke biso pe tokona kokisa ba 82 ans et ozala malamu. Oui, merci Paralowi, Ozape, un grand artiste, Oyo Batobele Bayebi. Mais est-ce que vous avez un bon souvenir au Garda et pas maman Oyo, le Romain Rotalaye, Oyo marquant Makas? Souvenir ezali kaka ke nota nyonso na mwana mwana mwasi azo jouer théâtre. Nayebi ke mama Iwaso mutu abandaka makambo. Donc lelo so tozomona ba Kalunga, so tozomona ba Kalunga, tozomona ba mama Moseka, ba mama Eyenga, ba mama Luketu, ba mama Sarah. Tous ces mama là tozomona lelo, c'est parce que mama Ewaso moko andimaki kobanda. Donc soki andimaki kobanda te, peut-être on n'aura pas eu tous ces mamans qu'on a aujourd'hui na kati ya monde na biso ya théâtre. Donc mama Ewaso, oui, certes akei, mais toza na bamama Ewaso, Ewaso, Ewaso en miniature mpe ebele. E lelo ekozala esengo plus basala kutu koleka mama Ewaso. Ye asali, atrace chemin, abandi na basoni wana, andimaki yango e asali nzela. Alors, message moko particulier na diaspora oyo bazolanda o siko oyo, parce que bango mpe balandaka bino. Merci na bandeko nyonso bato baza libanda. Toza na bagroupe na bafacebook, toza ensemble et tokobosana te kosaluer entre autres ba JP Masamba avec la fondation Tokanisa, to vieux bapapa, bapapa Lobe, bavieux Mangobo, Koko Dianzombo, bagrand nyonso to baza libanda, bamama bolingo, bamama bomengo. Donc baza présent na biso, même ke lelo baza te, mais baza en contact permanent na biso. Donc soki lelo honneur oyo eza rendu na mama Ewaso na niveau oyo, c'est parce que tout un chacun de nous a apporté sa part de pierre, donc sa petite pierre na édifice ya ke to honorer ye, to honorer mémoire na ye. Aujourd'hui lelo ezali kaka koyebisa na famille ya mama Ewaso ke baza famille moko bazwaki ngolu ke mama Ewaso abotama na bango, na famille na bango, e bana mpe baza na ngolu ke mama Ewaso moto aboti bango. Mais ouais, Pakalowi, lelo mpe na profite kotuna motuna oyo: bozofete journée ya théâtre lelo, mais ecoïncide na matanga ya mama. Un petit mot par rapport à journée. Bon, je n'aimerais pas trop nakota na badétail ya koloba nini que non, est ce que tozofete yango réellement? Non, tolingi vraiment que ezala année moko ya relance ya culture na mboka na biso. Ezala kaka na domaine ya théâtre te, mais ezala na badomaine culturel nyonso tout, qu'on ait vraiment une politique appropriée na domaine ya culture ya mboka na biso, parce que c'est quelque part aussi, c'est notre identité. Donc soki tobosani yango, tobosani lokola identité, toza banani? Donc on dira aussi que non, ezala no ezomarke lisusu mwa tournant na kati ya monde artistique, non pas seulement kaka na domaine ya théâtre, mais na badomaine ebele oyo eza koconstruire art en général. Merci beaucoup. Merci. Dernière question, ba bon souvenir nini oza nango ya mama? Oyo azalaki parmi basi ya yambo baexécutaki métier oyo ngai Fiso Saisai na embrassa. Donc na yango nakokaki kozala indifférent te na baninga mosusu. Yango wana lelo présence na ngai na ba dernier hommage ya mama Ewaso, po topesa ye honneur na ye ya so. Et président, comment le les journée internationale du théâtre, bino bopréféraki bibango bimalelo? Je n'étais pas dans l'organisation, mais par rapport à mon intelligence, je crois que les organisateurs ont voulu aussi, en même temps, honorer cette femme-là du théâtre. Kopesa ye bahonneur na ye esangana na enterrement na ye na journée mondiale ya théâtre. Et aujourd'hui, mama Ewaso apesi message monene ya koloba ke bato ya théâtre bosangana. Lelo tosangani biso nyonso awa. Peut-être soki ezalaki enterrement ya mama Ewaso te, tolingaki tozwa opportunité ya komonana lelo te, mokolo ya journée ya mondiale ya théâtre. Ezala kaka enterrement ya mama Ewaso te, mais ezala mpe enterrement ya baquerelle, ya badiscussion inutile, ya bapensée négative. Tozala na bomoko pour que tomema théâtre ya mboka na biso mosika, au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth, amen. Et quels sont des bons souvenirs oza nango ya mama Ewaso? Parce que Naa na souvenir ata moko te. Totravaille na mama Ewaso te. Namona mama Ewaso kaka na TV nde bino mpe bomona ye. Nakoya kokosa basouvenir ya lokuta awa pamba, mais oyo nayebi, na monaka vraiment mama Ewaso ntango azofete carrière na ye ya suka awa, ayaki tipa na ngai na ndako mpo na koloba na ngai ke mwana na ngai, nayebi motema na yo, sala oyo okoki kosala. Et puis nasalaki oyo nakokaki kosala. Nzambe azwa lokumu esika akei, apema na bobutu. Merci beaucoup. Voilà, toye koassiste na matanga ya mama Ewaso oyo akufi, ça fait 40, pardon, 82 ans. Nayebi te nini okoloba, sentiment eza nini lelo? Bon, en tout cas, sentiment na ngai ya liboso pour le moment, nanu naza na joie na ndenge age akufeli nango na mosala ya ndenge kosala. Donc ouais. Donc ya mibale. Eza mwa regret eza moke par rapport ya quoi? Par rapport ya gouvernement na biso. Eza ke tohonoraka motu kaka soki akufi, mais pendant tout le temps wana aza en vie, babiloko ya boye fai basalele kodekore ye, basala yango te. Mais soki omikele na dernière minute, moto akati motema nde tobimisa makasi nyonso kotana, tomeka moke kolonga yango. Bon, mes condoléances toujours, bazala na bacourage, batravailler, eza nzela ya biso nyonso. Alors Pomba, lelo tozali, ezali journée mondiale ya théâtre, mais pourquoi bochoisir kobimisa matango kaka lelo, jour mpe mondial, ole bozela bomisa mokolo mosusu? Nayebi te quel est le lien. Bon, eza journée mondiale ya théâtre, eza ndenge moko mpe nde akufi deya, journée moko mpe kaka tozolela na ye, eza nango problème te. Est-ce que souvenir nini okogarde mpona mama, malgré otravaille na ye te, monde otala ye, okozala souvenir nini ya poko otravaille na ye? Bon, naza na souvenir moko ya bien oyo nga atravaille na ye. Comme modèle oretene mpa na ye? Bon, idole na ye nanu na ndenge aza otravaille, nde basi tu bamo atravaille le roi ye, c'est bon souvenir ya malamu epa na ngango. D'accord. Bonjour, artiste Queen Queen. Bonjour ndeko na ngai. Bonne santé? Ouais, kimia mpenza, par la grâce de Dieu. D'accord. Toye awa koassiste, tomoni oyo na matanga ya mama Ewaso oyo akufi vraiment na âge ya 82 ans, ce n'est pas facile. Yo mpo oza artiste oyebani na mboka oyo ya Congo, nayebi te nini okogarde comme bon souvenir. Nayebi kozwaki temps retravaille na ye te, c'est vrai, mais du moins azalaki mwa modèle mpo na yo. Nini toko retenir de son vivant, ndenge obanda kotala maman na télévision ti yo mpo okota monde art? Te, lokuta mabe te, nga vraiment na souvenir ya mama te. Souvenir ya mama eza kaka ya mosala na yo asali nde tomona na TV quoi. Oyo nga nakogarde comme nga pa artiste, à des fois mama, effort mama asali tia tenure na age wana, et puis so asalaki mosala makasi te, mais kombo na ebungaki. Donc kombo na eza toujours vivante, parce que mama azwi temps osala mosala ne na bomoko, na kibomotema quoi, c'est-à-dire na bomoko, motema moko. Yango atenir kozala toujours mama Ewaso. Et puis esali nga kaka bolamu ya otouche motema na nga ke nga mpe na travailler dur po ata lelo nasili na nga, mais nkombo na nga esila te. Est-ce que mama Ewaso, c'est vraiment une référence lelo? Ouais, si. Ntango déjà motu tu atémoigne ke ntango baotanga basi ya yambo, baomona mama Ewaso, c'est que mwasi ya yambo bango mpe abosaki so, abosaki te, malinga azala nde aza te. Alors kuki, lelo eza mpe journée mondiale ya théâtre, bobimisi yango mpe lelo kaka matanga yango, message nini bosali ye bongo? Et puis tomoni aucun musicien alandi bino, parce que bazali baartiste. Te, namoni mpe ndeko mwa musicien DJ Abdul, le reste bamusicien nayebi te, ntango moto mosusu na kati nayebi te. Donc voilà. Biso totambisi caméra, tomoni à part DJ Abdul, aza nde DJ, tomoni bamusicien nyonso, bajibe, bawera, tomoni bango te, bandeko mosusu wana. Ah, là vraiment je suis désolé, nayebi te pourquoi. Voilà, message moko koyebisa bandeko nyonso baza so na libanda ya mboka par rapport ya matanga, mpe nini tokotire comme leçon lelo biso totikali? Ouais, message comme leçon, namoni baartiste nyonso baye, en tout cas bandeko basi oyo baleli mama balati bien boye nde bien. Chaque day ya bandeko, soit chaque manifestation, balataka bongo. Nasepeli na bima bandeko na biso ya basi ya théâtre. D'accord, merci. Ouais, merci beaucoup. Déjà moto asali 58 ans na kati ya mosala oyo, déjà eza babon souvenir, déjà faut classer yango parmi babon souvenir, 58 ans. Azalaki modèle mpo na yo? Ngai, modèle na ngai ya théâtre eza mama Bomengo, mais mama Ewaso azali lignée. Mama Ewaso azalaki mama oyo asimbaki bâton ya commandement, oyo asimbaki nzete ya Moïse mpona kopasola nzela mpo biso tobanda koleka. Alors lelo ezali mpe journée mondiale ya théâtre, mais bino baartiste boponi kaka journal lelo mpe bobimisa corps ya mama Ewaso. Nayebi te quel est le message olinga boloba? Lelo eza journée ya théâtre, eza kaka nde tozo kohonorer ye, parce que mokolo oyo tokofete, mama Ewaso akufi na mars 2019. Mars 2020, est ce que mama Ewaso aozala? Aozala te. Donc ekozala mpe ntango tongi tofete na 2020, directement tozokanisa ke un an na biso banda mama Ewaso akoti na mabele. Ntango mosusu totie, tokunde le 25, tobanda obosana. So tokunde le 27, etikali date moko oyo etikali libela na mitu ya bato. D'accord, un petit message par rapport na bandeko to bazona so libanda mpe ya mboka, na famille ne bazolanda biso, okoloba nini? Bacondoléance na famille biologique, na famille artistique, bacondoléance. Biso bato totikali, tosala mosala yango kaka na bolingo, tolinga yango nde mama Ewaso alingaki yango, mpo abandani kaka kosala mosala yango, mosala mosusu ezalaki te. Moto abandi kala kala kala, plus de 50 asali kaka mosala yango, plus de 80 ans atiki biso. Biso bato tosala yango, tosala yango na bolingo. Bino mpe bato botala biso, bosutenaka biso, boloba maloba te, bosangisa te ke mpona nini kaka jour yango balongoli fete na bango. Est-ce anniversaire ya moto balongola yango? Balongola yango te. Donc biso totikali boboto, bolingo, famille etikali bacondoléance. Nzambe abondisa mitema. Merci, mama Kalunga. Voilà, oyo eza ABC 1, eza média en ligne mpe airtac lisusu. Est ce que ozwaki temps mpe ya kotravaille na mama Ewaso? Nazwaki temps kotravaille na ye te, mais tobandaki kosolola na ye mingi, parce que ya mama oyo azalaki na bainspiration ebele, mais kojouer na ye, na atikalaki kojouer. Voilà, mais akufi na âge ya 82 ans. Quelle est la leçon toko retenir mpona mama? Nayebi kazali mpe mwa obandaki kotala ye bien, kotravaille na ye mpenza te. Nini toko retenir de son vivant? Vraiment, c'est une baoba na kati ya baartiste comédien. Banda toyebaki ye ti biso tokoli, tokomi boye, elle était toujours artiste. Achangeaki identité na ye te, elle était toujours dans son poste. C'est-à-dire que oyo akosala na biso eza ke biso tolanda lokolo na ye. Toza eza mopepe mbonge ezoya, mais zala na cachet oyo ozalaka nango botama, parce que eyaki ye na makila, mais bamosusu baforçaka yango, ce qui fait que lelo bamoni ye na monde wana, lobilobi alimwe na ye. Mais elle était toujours permanente na kati ya mosala. Ça nous donne beaucoup de leçons à suivre, vraiment. D'accord, pasteur Guy Maria, c'est Guy Mario peut, excusez-moi. Ouais. Est-ce que lelo ezali journée mondiale ya théâtre, mais vous les artistes, vous avez choisi ces bons moments pour que bozala mpe kaka kolela mama Ewaso? Quel est le message bonga bopesa wana? Vraiment, inquiétude mpona koperdre ina babaoba, mais esengo eza ke komona la plupart ya bajeune bazokomikotisa vraiment na monde artistique, ezosala bien, parce que komona bafleur ya boye, basi, bana mibali, tout ça, ils sont dans l'ambiance des artistes. Malheureusement, ekosala biso mpasi na mitema keno bazoreconnaître baartiste kaka na moment oyo azalaki akufi ake. Or jour ya boye kozalaka jour ya kohonorer ye, parce que c'est une exemple à suivre vraiment mpona biso. Ezala kaka te ka mikolo moko mpona kolela, mais mokolo moko mpona esengo, basangisa baartiste mpona eloko moko ya bien, fete moko. Tomoni président gauche te, aye te. Non, azalaki awa, azalaki, mais auti kodéplacer moke, parce que bauta kobenga biso, tu tozalaki ensemble na ye. D'accord, merci pasteur. Tous appelés ndeko docteur Chrétien. Bonjour docteur Chrétien. Yeah, bonjour Jim, Jim. Alors namoni pe yo ko partager mawa na famille mama Ewaso. Yo message ndeko loba na ba batikali lelo mama Ewaso, oui, elle a fait son temps, accueilli. Alors bino ba bo elandi mama Ewaso. Nini boko ko pesa comme leçon lelo pour continuer beaucoup appeler mama Ewaso? Oui, mais message ezaka que faut tozala na amour, tosangana. L'amour fraternel. C'est-à-dire, ça montre quand même que tout ça est uni. C'est-à-dire, c'est dans l'unité que tu construis mon bien. Alors, lorsque nous serons divisés, tout ça est l'autre. Même s'il y a des talents, les talents sont dispersés, ça est l'autre. Mais si les talents sont rassemblés, et par là, tu veux dire nini? Dans nos comédiens, artistes en général, tout ça bon moko. Ça dit beaucoup, groupe moko bino nyonso. Groupe moko tout ça uni. Ebele bayaka ntango mama kufi, peut-être pendant qu'elle était malade, bamonanaki te. Voilà, c'est ce que je voulais dire, parce que soki oza uni, pendant que moto apela kopela système, moto akokufa te. Mama ye wasa apela akobika nde kaka nga na néglige o banéglige te, akufi. Soki ntango akufi, tolati bamanete ya noir, toye neti bato, c'est-à-dire ya théâtre, tokomosala batapage awa. Non, il faut éviter ça. Nga mpe distraction, c'est-à-dire tolingana te. Dès que nous sommes vivants, dès mon vivant, vous devez m'honorer. C'est-à-dire, moi, ce que j'ai toujours détesté, que oza kohonorer nga pendant que naza souti. Tant que docteur chrétien, pasteur Guimar aza en vie, moyembe gauche aza en vie, bohonorer ba amour wana efe ezala toyebana na santé, même de loin, pas même de près. C'est-à-dire, message nanga ezaka moko: unité. Unité ya matanga te, unité quand la personne est encore vivante. Voilà, merci beaucoup. moko ya journée mondiale lelo ya Bandeko na biso ya diaspora, tolingaka bino mingi. Bofungola biso nzela poto, bamesana bofungola biso nzela poto, bokangeli biso nzela poto. Mama kusu, parce que so bofungola biso anga ya ta poto, olingaka te asu poto te. Moto abela na Kisasa, maladi wana il faut batraitama à l'étranger. Bino mpe bolobi biso toye bokobeta biso, c'est-à-dire nous sommes de cœur avec vous. Bokata ndenge makambo bino boboyaka nde biso olingaka te. Nous sommes ensemble. Badiaspora, bofungola biso nzela poto, biso tozalaka wana mpona kodestresse bino, c'est-à-dire bolinga biso avec tout votre cœur. Bofungola biso nzela poto, je crois mambo ezali. Merci beaucoup, merci. Et merci à la Fondation Tokalissa avec la bénédiction du président J.P. Massaba de la Catholique Congo, sous le baptême de Saint. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité.